awa toza na Afrique du Sud et précisément na Cape Town esika nini bana ya Tata Simon Kimbangu baza ko célébrer mbotama ya Kolo Yesu papa na biso papa Dialungana Kiangani Salomo ndenge bozali komona wana ba mouvement de la surveillance MSSK ba mapinga ya Tata Simon Kimbangu bango wana balandami na bambuta ya Lingomba bayeba uti Pretoria Johannesburg pe Durban mpona kosangana awa na Cape Town na lokumu ya milulu oyo tozali na yango ya le 25 décembre. Wanezali bana ya Tata Simon Kimbangu na mboka ya Afrique du Sud bazali kokundola milulu ya le 25 décembre, le 25 mai pardon, oyo ezali mbotama ya papa na biso papa Dialungana Kiangani Salomo. Kutulu ekomata makala bakotikala bana ya Cape Town Johannesburg Durban basili kosangana voilà. bana ya Cape Town, Johannesburg,
Dirba pe Pretoria basangani kite d'ensemble mpona kokumisa mokolo ya monene mbotama ya papa na biso papa Dialungana Kiangani Salomo oyo tobengi ekolo Yesu. Voilà. Kaya mususu aza pa mama Elize. Là, nous sommes en direct de la ville du Sud de Bana Tata Simon Kimbangu. Ndenge bozali komona continuité ya fête ya Noël. Donc, awa na Cape Town ezali ya koinda. Bandeko bauti musika baye kosangana na biso na Cape Town. 2000 km. Oyo ezali mapinga ya Tata Simon Kimbangu. Ya mapinga ya Tata Simon Kimbangu awa na mboka ya Mandela basi kotelemisa bendele ndenge boza komona wana pona lokumu ya Tata Simon Kimbangu Kiangani. Voilà. Bendele ya Tata Simon Kimbangu Kiangani etelemi na mboka ya Mandela pona kokundola mbotama ya kolo Yesu papa Dialungana Kiangani Salomo. Awa tozali na papa Mbenza, président provincial ya mouvement ya MSSK awa na Cape Town. Voilà, mbotama ya kolo Yesu. Patrick Makila, tonton Diana kwa toza kosepela Noël. Bana ya Tata Simon Kimbangu bazali kosepela Noël awa na mboka ya Afrique du Sud, précisément na Cape Town. Voilà. Bendele ya Tata Simon Kimbangu esili kotelema na mboka ya Mandela.
Waneza libana tata Simoki Mbangu. Mama Arlette Kebenyeni, wana bana papa Simoki Mbangu na mboka ya Afrique du Sud. Mama Arlette Kebenyeni, wana bana papa Simoki Mbangu na mboka ya Afrique du Sud. Bazali kokumisa, kosanzola Nzambe na biso tata Simoki Mbangu poda mokolo ya monene ya mbotama ya kolo Yesu. Mokili ya umeli tango molai tokosamaki mingi. Tala lingomba ya tata Simoki Mbangu, lingomba ya revelation baye kokundola mbotama ya kolo Yesu. Tokosamaki mingi, tokosamaki mingi. Voilà. Tokosamaki mingi. Jambo mama.
Toko samaki mingi. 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 Tika ye. Alex, tika ye.
Akibangisa balobi molo yetu abotama le 25 mai nani akotia keso voilà eza ya kotoka
wana ezalaki bana ya tata Simon Kimbangu précisément en Afrique du Sud. Esika nini tosangani pona kokumisa mokolo ya le 25 mai oyo ezali mbotama ya tata Dialungana Kiangani Salomo oyo tobengi ye Kolo Yesu. Voilà, qu'il telingi au banda, le reste est un programme de Bogozoyango na bilili na sima. Merci, à suivre.